subir les lots d'internet. Une fois. Vous comprenez? Une fois. Le téléphone, je pense, attends, 3 fois, hein, si je ne me trompe pas. Si je ne me trompe pas, trois fois. Mais on n'est pas des amis. Nous avons amitié. Amitié, moi, ils ont sang sabiso. Papa, tout le monde a amitié, ils ont sang sabiso. Exact. Donc en réalité, il y a des pévis dans le voilà. Mais, la fois de première émission, deuxième émission, troisième. Pour leur information, on a la police. Batu petit sanga et bakata. Président Paco. Et bakata ku tuto benga ke bakata ya boya kana ete. Ya zali munyo to benga ke muninga génération na biso. Ngana to âge moko bana 50 bana 50 to na ba 55 d'âge. Ba on doit 4 ba âge na mbeli, basa dia na ba 50 ti lelo ba kana ba 48 ba 47 ba 46 d'âge. Bilongezo nuna bino, mais ce ko leki na TV ko za ba bébé. Ce ko leki na TV poto ku tuno boke te o kata âge poto boke poto. Ce ko za ba 18 ans. Mutaso bima baridi balobi ngam aza mama ngam na botiye mutaso na baridi awa ale ngam na botiye mutanuni ngam na botiye mutakonya ngai koko na e. Et après tango bengi bato wana nyonso bengi nde na bengi bango président Pakwa pesinga conseil président Ducha pesinga conseil domaze ene domaze pa pesinga conseil ene bibish pa pesinga conseil mususu bo ekombo ne kimanga ba bazaki ka bazaki fura ba 3 4 filles ba kombo ne kiminga ba pesinga conseil ba o bazaki na 4 groupe wana ba pesinga conseil. Et bakata alongwa et panaye et bakata aya awa avant pana kito. OK. Et bakata pesinga conseil. Si c'est réellement yoka ngai. Comme mama kambo na justice te mais plainte ezakuna pona kanga ngote na tika ngo polele. Na funda ba ona sur la grande instance. Ba preuve nyonso ba finga nyonso ezakuna. Ce qui va kanga mutu te et ça pour na bateau na tangi. Na baki na ko répondre te to suka na justice. Pour maman ta bi maman bi a to répondre te. To porter ka plainte ba kanga bango comme ça tant ba ko kende prison ne côté to ke yidi ke la puna. OK. Et bakata muta petit ça. Aya ndako afanda na kicho mwana nanga soki otunye bakata sona vanda place na olela na okokate na se bakata na okokate tikanga na sa ba réaction na ngande na osala apekisanga tina suka wana bango ba konjo sa ba émission ya ofiga kaka tozo welela ngana bango nini pona defenda Diana na defenda Diana zaki ebemba na muto kolobele ta muto kokotele te famille na mincho na banda okipe makambu te to zaki na kata groupe comme to mibenga to za famille to zaki na kata groupe oyo bela ka créaki to comprendre to zaki na kata groupe o bela ka créaki po bela na ngai na ebakata to za génération moko bango ba bébé Ozoki makimukolo banzoto nlela sake bokoli. Ozoki makimukolo longezo nunu. Oche fonde to che pata rode. Ezo simba te okotika te. Naza na maquillage makasi tata. Naza kande naza. To kokani te? Maman. Madame kwezo kwe ya bino, ozaka ba bébé. Bino ba mikolo ngam na sumbi bino na boti bino. Bino
ba bébé nga na bota bino. Ponde to yaka na théâtre nga na sa mukolo na bino. Est-ce que ya ko bota yo o benge mama par rapport à nini? Botika kokotisa sila na makambo na zoloba. Na lobi lisusu na kata direct oyo. Botika. Na finga yete, na lobela ye mabete, na se défendre par rapport à question o ba pesa nga. Botika kokotisa nga na bahando na boy na nga. Choko na boy. Jour on tokutana ne so azaki na problème na nga. Po batu nyonso azaki na banda oloba na alo asola na batu nyonso. Anga tamso nga solisa nga te, tamso nga sexa nga te. Botika. Na boy kokotisa nga na makambu na boy na nga. Ngai na respectaka muto a respectaka nga. Soko ngate en tout cas respect ça te. Naza na mwana grande fille, nasi na koli boye, naza ndenge nazali, naza mukolo na bino, naza koko na bino, ngamu na boti ba mama na bino, na boti ba tata na bino, ngamu na boti bino nyonso. Na lobi bo bima na vie na nga. Lelo na yeko sala émission pona koloba, na boyi bango na vie na nga. OK, c'est na boyi bango. Na vie na nga. Yeta ba lobi na nga bongo opolisa nga nzoto. Akoboma nga. Ça les messages. Akolakisa ngai. Ba voice ya menace. Asala nga ba voice ya menace. Mais dis-moi nata wana o réagissaki te. Nata wana na réagissaki te parce que nazaki na posa to kendo samba. O comprendre nga? Na lobi bien muta pekisa le bakata zoyoka te. E bakata ya vanda na kicho apekisa nga. Na vandi place na ole na ese bakata tina niveau ya mama na nga esimba te. E bakata pesa nga conseil akiti to vandi wana alela na nga. Na sepela ne parce que ça ka vrai, aka hypocrite te. Soki a boye no wana boy, soka sepela wa sepela. Tu n'es pas là tout le temps venir blesser les gens. Yo kaka ndo ya ka complexer ba ninga ko détour ba via ba. Osa commissionnaire ba via ba tout. Osa ka commissionnaire. Yo sa commissionnaire. Oya ko simi via mutobi e komi na tour na bebisa. Oh pa o bebisi. Et comme il a tourné bébé ça au pas au bébé ici après on est dans la télé le que ngai na ça problème te bali misangai boye o so blessé mutu oh boka musanga pona kola soto uti famille moko te ngala za muswahili na za mwemba tuna baemba basaka ndenge ni ba oyebisa yo likolo na ngona za muluba na de kolo na sangisa trois kutu tina ya ba portugais. Oh. Makila na nga eza petete. Soki mesana kokwesa mitu ya batu, okokwesa bango ngati. Ya moto na leka na TV na bayi na olimbisa te tilwa. Na leka na TV na bina ko limbisa mutu te tilwa. Na boyi na nga na olimbisa mutu te. Tangu na lobi na olimbisa mutu te batu ba comprendre ngo mal et comme osa chrétien na mutema libanga. Donc mutema ne ata babambi marteau kion et reçoit te quoi chrétienne. Comme bango bana mitema ya zelu soko simi we bien e panzani mbamoko. Donc chrétien ni azana mutema libanga. Chrétien ni azali bende. Chrétien ni azana marteau béton. Bango baza ba mira pete ba brique soko beti ta e panzani. D'accord, c'est bon bien te comprendre. Yango na lobi boy, na kuna changer bilamba. Mais ikei kaka déjà. Yango na ah? Pona loba bien. On a son kaka. Pona loba bien. En tout cas, te comprendre. Yango na solo baboy. Kokata ngati. Yango na solo baboy. Yango na solo baboy. To uti mboka. Eloko sangisi biso za théâtre. Mutu na mutu azana arena ya uti. Mutu na mutu azana bisi na ya mataki. Mutu na mutu azana masuo ya mataki. Mutu na mutu azana avion ya yelaki. Poto ya kokutanela na théâtre. Soki batu ba mesana ko banga yo parce que oza na domination sorcellerie eza bango. Ngai na ko banga yo te. Nazo yebiso lelo po bobwaki mpese, bobwaki mbasu. Naza ba photo, ouais téléphone puissant. Obi? Eh. Ya yanga nyoko amiti. Okay. Na nyoko amiti na kumisa nzambe po, nzambe na ngaka champion. Omoni kisio batu baloba na Simba ko. Oh. Badoza nganga. Oh ya makasi.
kasi omoni ntango babwakela nga biloko wana ntango bakende kosala basolution na bango babwaka po ya komete yango abomanga okotaka mabele ntango bakesala makambo na bango ebabwaki esimbi te omoni kote na kominga mutakisi makasi mutakisi makasi yaka mutakisi makasi bino momonelaka bato bobebisaka bavie ya bato bozodétruire bato mana ali baconseil te botikaka kopesa conseil te oboyi tala degré o makolo ya mwana nga o makolo ya mwana ebandaki boye moni bandaye na oboye abwakeli mwana ebandai na nga moko mukusala nzoto mukufa ekomi soko latiela mboso jana kata toshe ekomi soko latiela mba ozoyoka na nzoto ondire banzube ezocuba yo do ozokoka te fona fandaka na robe na ovanda na robe demi toute la journée basala nzambe bayaka na ndako bakutanga na robe demi makambo oyo bapasali ya nzambe mosusu toza na bango bayebi bato babi bazomona foto te otanga makombo ya bato te bazela nalakisa bango o makolo akandi oyo makolo akandi awa ebandi awa mbasongo ebandi omoni ntango ebandi navimbisi foto mpo bomona awa ekomo ya monene awa sikoyo yango awa ekauki nga asaka bajete na priere yo bokela nga mbasu oza nani mama ndenge ozoréagir boye oyebi mpe ke baréaction oyo après eya omoni sikoyo ntango ekauki ntango ekauki yaya natya susu te bango nalobi boye soki nayebi ke baoya kofinga aya kofinga aya kofinga siko ntango aya kofinga afingelaka nga nini okomprendre mpo nga na ye na bango toyelele eloko te ezaka mpo na defandaki moto akufa okomprendre soki mpe na defandaka moto akufa te soki mpe na defandaka moto akufa te nde makambo nyonso mpe eza mpe te mais tellement que bango bazaka bakake fo balenga ye soki apesi alobi voice na kati ya kupu bato nyonso babandi matikita yesu masi alobi marie madeleine asi alobi mama maria moye bato baloba eza te biso nyonso toandemo te biso nyonso toandemo te bofinga ndumba na bala no te eza kisi na ngai ntango okota na fulu na oliango nga moko ntango okota na kati ya fulu kisi na ngai ntango okota na fulu na olia matiti nga moko moto osimbela nga za te kisi yango depuis 2013 ti lelo kisi yango esilaka nakaka na kisi yango mpe bimaka te liboma yango basaka na belango te bato bakomaka mosusu mosusu eza makambo wana te ondire makambo na bino mosusu bowelela nga na ye personnel nga na bango ezala na privé ezala na sortie ezala na entrée eloko towelela nayebi te nawelela na bango likambo moko te mpo ngai na bango eloko nga nayebi eza kaka voice oyo naloba na groupe nde lelo makambo nyonso oyo ekomi alors tellement que naza na monoko ya kose défendre il faut na se défendre babiso bazolobaki eno eza bamensonge eza vrai te soki eza problème te eza problème te naza na posa mpe moto akwanga te soki omoni ndoki babelelaka nabeleli message mpona bafanatique na yo message okomprendre nakoloba makambo bafani nsima message nakoloba nsima bamona voice te elle est consciente et puis abetela bato masolo bi soki na efasa voice wana mpo oyo nasalaki ezalaki bombe banga bakanga nga yango na efasaki voice wana po ntango oyeba moto okoti mabele eza bagere
Tant on va la moutouke, non, quand on m'a belé, ça va chier. Hein? La Bible sauter Bible pour ton dimagro en basso. Na ko sauter Bible té. Banganga ko tubasa la Bible, boye bien on bon muso ba boyko. Moko le gars na plateau na awa teli do banzambe ko le na ba pasteur. Té. Na sauter Bible, parce na sauter Bible yo o ya Paul olobani. Soki na sauter Bible. Bango ba ya ko balobani. En tout cas, tu vois que comprendre, tu peux comprendre toujours la Yango na solo ba boy, ba comprendre muso tozana Congo. Yango na solo ba boy. Batika vina ngala kimia na boyi. En tout cas pena cette fois-ci je refuse. Oyo kaka pena ke mutalobe a boyi na boyi 100 000 fois. Na boyi. Bango basaba ene, basaba bébé, ngana sa mukolo, bana mikie babangaka mikolo. Comme ngana sa mukolo na sa 55 ans d'âge. Bango bana droit ya ko respecter ngai. Na boyi impolitesse ya bana mikie liboso na nga. Na boyi. Yami balé. Abi manafina. Voilà les bossu yami balé ya moi. Yami balé, abi manafina. OK. Po makambu nyoso bakane ko sala esimbité. Déjà par mes OK les boloko ils ont déclenché déjà guerre pour bima. Na déclenché guerre na mututé. Soki na sara na pos yo na biso. Soki na na posa guerre. Mone bakata ndako nanga. Ba po Firenze, ba président po, ba président Duce, ba président ba ene na biso ba ene na biso ba Domaze, ene na biso Bibi Chouana, ba ene na biso ba tumususu ka ba benga ba kombo kimi. Na sa inga na sa na posa concert mututé. OK. Et puis na benga bango na tuna bango makambo ele kana kata groupe puis makambo ele kabino bo mona te. Nga sa ba réaction na obima impoli, na obima mwana mabe. Abi bala so abi na vie na yo. Abi na vie na nga. Na lobi bientôt ya mboka. Mutu na mutu ya na ndenge na ye. Mutu na mutu ya na masuwa na ye. Mutu na mutu ya na mutu kande na transport na ye. Eloko esangisa biso eza théâtre eza nzonzi ko tosala. Babi misanga na vie na bango. Babi misanga na vie na bango. Ba côté babanda côté le melanga pour ba détruire vie na nga. Ne na boyi. Naza ebembete pour na se défendre te. Koloba pe on a lobby ya suka pe ya comme ba mwa baza ebele ba chemi ba milu ba bima ba sala démission ba loba. On comprend? On se défendre non loba soute na lobe kokiti. Na mukolo, o mukolo so na belo ba moko, mukolo loba defote. Problème na biso toza ba hypocrite. Hey, ceux qui n'ont lobby, bon, mon amadi. Ceux qui n'ont lobby, bah, tu vas recevoir la tête. Ceux qui ont bon, c'est la quelque part, va collègue, nous sommes que c'est mon niveau. Na kata théâtre. Ils ont défendre. Ya, bah, ils ont séparé la maison, mettre ma bonne côté, la salle à ce ici. Oh non, il y a une chose. Tout ça, ça m'a dit, son monnaie, il y a un anglais, on est qui est le kuta. Place, va savoir, mettre ma bonne. Va bien ce ici. Asuka. Basuka. Bakanga bikila na bango balinga ngo kitoko bazomsona sima bya ya banzoto na bango nzoto yo kutapesa ngango zanzana na mela kisite na mela vitamine te na mela eloko moko te pona zalo na zalelo mutapesa nga nzoto zanzana soza poso pona munene sala ba prière yebisa nzambe pesa nga nzoto na ye yebisa nzambe pesa nga tai na ye teke ne plus loin ba na poso zalo kwanga ba osekisa banzoto tout le monde va se sa lèvre, tout le monde va se sa mabele, bon excusez-moi. Tout le monde va se sa mipende, qui va saler mipende, va saler forme, ça la forme. Et l'on est en termes qui va saler forme, et l'on est en tout droit. Ils ont dépendra de la capacité à mon amour. Je refuse. Comme maman a la terre, les gars, la microté. Comme maman a la terre, les gars, la microté. Balé qui n'a pas la terre, les gars, la microté, yamona yenga moko koloba. En tout cas, naboyi. Ça va, c'est bon, maman. Na pesi ba fanatique na ngambote na liga bango. C'est quoi qui veut moi? Oui. Les abeilles sont dans son asa et ça pour la bango. OK.
comme biso balingi bafinganga bazwi kombo asila batie liboso amankaka sila na manka sila te na répondre question oyo batunanga na manka sila te na finga ye te na répondre question oyo batunaki nga ocomprendre batuni nga question epa Rémi bato balobi na esi Rémi terrain ozokotisanga eza molai nalingi nanga te na lidusu olingi okotisanga naboyaki comme naboyaki na bisi yango terrain eza molai naboyi nanga so totali génération oui na biso totali génération na ye akozala presque age mona mama nanga balobi nalobi mabe aza age mona mama nanga te boye na boye na boye ma mère a 52 ans d'âge et puis maman nanga so babimisi batembo ebele bafille ya théâtre babima bayaya là c'est vrai maman nanga so kabimi atelemi alati eloko mokusa mati na talon piau bébé biso so tokati ba age komi age moko donc kozala monene esignifie te ke naza mokolo naza na 55 ans nazokokisa 56 ans d'âge kala te yango nalobi boye babima na vie nanga mokolo ntango alobaka bana mike babendaka bango nakamoli bango mpena matoi piau makasi tan babima na vie nanga nga naza age moko na bamama alinga nake kuna abengi Karine Pala alobi Karine Pala boye Karine Pala so nabengaka ye Karine eza po toza bandoi tomesana bongo tobengana na kombo nde nabengaka ebaka te bakata ozoyo ebo Nicole boni boyeko tobengaka ebongo eza kwa nde tobengaka ma top oui na plus o comprendre tobengaka ma top boni boyeko bosese baje so nabengi top signifie que top aza koko epa nanga aza mama nanga aza camarade nanga te vous comprenez alors ntango mutu aza na basens ya baresponsabilité mutu na mutu ayebi kue na ye mutu na mutu ayebi mbula ndenge abotamela me ngai na ndimi naza mokolo ti epa matop na ndimi naza mokolo ti kuna matop na mama alinga na mokolo non je crois maman alinga mabi pendu mapenda mokolo te mabi pendu te mama wakata asuki komona ezokima nga aza mabomengo azaka mpe gentil mama alinga mama bomengo génération na ngai yango wana bamama top bayebaka ta bato nyonso to babebe ngai nake groupe salon parceke ntango mokolo alobaka bana mikie babebe bazalaka na mpona kovanda okamole litoi bwe pia oyebisi mbala suka alors naye kokamola bango matoi mpona koyebisa bango mbala ya su merci beaucoup si ça devait finir. Merci beaucoup, c'était Karine Yamado. En tout cas, vous comprenez.